mbulumbulu ya pambo yo kulikili ambolo yo ba formé formation ya dar dar ya ngwanjo oyo ngwanjo ko kati na mboko laka na ngwanjo ko na ngwanjo ko tonga na ngwanjo courage zate mi bini bo nguma minyore sa de sikoyo na zana za la balkanisation ka ba lubi hein nini nana bikisi yo zate mo to kufu ya balkanisation la mer menter tikalo tikapo mentir to sto yebi yo a luta continua nela portuguesa no a luta continua a vitória é certa. Nós, povo do Congo, vamos lutar. Vamos lutar. A vitória é. Tisseke de Mamudo, uma vez em Kandé, a Zari Mutua de Bande. Coloca Sili na Mutua, Tisseke de Té. Mobutu, Alukaka, Mobutu, Akenda, Tisseke, Wayen. Leloyo, Lorraine Désiré, Ndaka, Luka Sili, mais Apoca Tite. Nekaka Yoka, Oika, Mulubu, Loyo. Sisi de Christopher Danambe et de Catherine Catherine. Tout ça, c'est pour ça que nous avons besoin de barrer les pénales pour vous. Nous avons besoin de barrer les pénales. Nazariko ya lelo ibande kuba bolingo nazariko ya labilo lisolope nazariko ya nambela pona kubelela pona tina na bana somi nyoso ya Kongo epa nyoso bozaliko zoama kizatwa na diaspora pena kati na mboka na ibiete to palanga ni lokola ba formi mokili mobimba ngai wabino sinjili na bino na linko yebisa bino ete teme ya emission kati na sosola sosola les congolais de partout les chrétiens de partout elinko loba ete tout flatteur vit au dépend de celui qui l'écoute. Bande kuba bolingo mboka na biso ke ina kokoma tina niveau to komi traîner dans la boue parce que to koma ki koyoka biyoke la mwanza bindimela ntumba na bilokotela nkongolo. Oye kubimela boyo ya bimina gauche na droite to yambi. Donc wana nyoso wana bande kunde komi si biso bifai to zalile loyo. Ya ngona kolobete bana somi ya Kongo esengeli bofongola matoi pe bofongola miso lelo na koloba po eto monaki ba enseignant baleli na kati na mboka ba fonctionnaire de l'état baleli salaire réalité mais flatteur ayeko flatter bango na maloba ba yoki maloba ba baisser maboko ba fonctionnaire bazongi na musala bana bazongi na kelasi ba tunyoso bazongi na misala na bango mais bazali impayé jusqu'à aujourd'hui toyoka ki ba enseignant bakosi bango accord ya mbuji. Kedi akori ya mbuji ezali ndeko oyo kongoleo babenge Zaidi Ngoma. Zaidi Ngoma asinye alubiete bakufuta bakosala barapel. Kino leleo na zako tu na bansenya. Eske ansenya moko akukiko ya na yede TV. To ipayi wapi na media nini. To na RTNC. Alobayete akumengre nga yete pafras. Okosi tozwaki akori ya mbuji panda de zane utozaki empiye. Flatter musala na ye batu wana ekiri wana ya gouvernement wana na bengi yango conglomerat des aventuriers oya y politika nambe na la mer menteur na ba nyonso wana na ba généraux nyonso wana ba colonel nyonso wana ezali conglomerat des aventuriers na ba parlement na bango na ba sénat na bango bidon oyo bazali toujours ba flatter ba kosale loko mon côté bon moni même flatterie na bango basali yango même balakisi polele même na francophonie. Bomoni ete bati moni kaka nzela oye ya aeroport ya Njili ti boulevard Lumumba ti kino na palais du peuple nde babongisi mais si makuna nyoso tu ezali mulili kura meme zate bolandi bino moko bolanda professeur Kalele autaki koloba pe kolakisete francophonie oye kozala échec pe tomoni yango bolanda malamu discours ya François Hollande botala malamu ete François Hollande azalaki un homme intègre alobaki ete démocratie zate na kati na mboka et effectivement démocratie oyo ba yelbiso ezali lokuta mascarade ba constitution démocratie Congo démocratique et pourtant démocratie ezalité ata ya muke ezalité alors nazali ko beta mbele na ba militaire tant que rassemblement populaire ezali ko belema bande kuna bino bazali ko telema lokola ba John Chibango soki ezali ya solo John Chibango ezali ko beta mukako soa ya kambango mbango ya kusilisa masolo oyo bande kuna nga ba militaire ya deuxième république. Maréchal Mobutu alobakete toko wapo na ekolo na chaka mayele na ngali kolona bino. Bozo ki ba formation kiri ki na Israel par ci par là.
bocha mayele wana bocha bokasi wana bopikiliki wana en action en fonction pona ko libérer mboka kusiko na mboka bande bondi mate flatter oyo ndenga sopeli bino mbonga futi bino mwa oyo est-ce que mois prochain ako kufuta bino mais après 3 4 mois 5 mois une année est-ce que bokoza salaire na bino akori ambudi ya basenya izaliwa pitili lelo basenya batako tangi sa bazania mpeye bande ko babo lingba na somi to mise en charge aide-toi les ciels t'aidera tosangana tozala bomoko totika biyoka yoka totika bilanda landa tango zali ko landa muntu monike muntu azali flatter azali tikanzela na ye tango monite muntu azali muntu na lokuta tika na yoko landa ye tika yalo babilo mele na ye mwanza tika asala bilo kotela le ntumba asala soki nini yoko landa ye te ya solo tozi distraction bino bakombata biso bakombatana bakombatante na diaspora biso ndeto sali na kanisi lelo e situation yo Hippolyte Kanambe na conglomérat na ye des aventuriers wana bazali ko se sentir mal à l'aise libanda ya mboka na Europe ezali grâce à diaspora ya ba combattants et non ba leader politique ba ko sabinote tolanda ba leader politique na biso te bango de ba teki biso ti na niveau tozali ba leader politique na biso nde ba sase numéro 1 nde ba to ba teki mboka na biso Congo comme le un pays vendu au diable gratuitement un pays vendu au diable naba congolais soko talikanya moza ko mate peuple ata congolais bande ko tala lor ya francophonie ndenge bazako kanga bande ko balobi batali ba sans abri bazako bwaka bango lokola koni na kati na ba jeep ata meme ona poto mundela sala ya ngobongote bande ko babuli congolais azako sala ndeko kona congolais boy congolais lo ezali ko beba pona nini pona kaka biso moko ba congolais je me souviens un témoignage d'une maman d'une femme de Dieu Mama grâce Kalanga Tracy, aloba eloko moko alobiete, qui m'a trahi? Qui m'a vendu? Qui m'a trahi? Qui a vendu le Congo? Qui a trahi le Congo? Qui a trahi Etienne Tshisekedi wa Mulumba? La haute trahison est allée régner na Congo sur tous les plans. Même na mabala, même na misala, même na politique, même na combat, où est allé, il y a toujours la trahison. Et qui t'a trahi? Qui a trahi le combat? Qui a trahi le combattant? Qui a trahi Etienne Tshisekedi Wamulumba? N'est-ce pas l'entourage de Tshisekedi Wamulumba? Qui a trahi? Qui a trahi le combattant? N'est-ce pas les leaders politiques autour de la bande de diaspora, on a Lokuta, na Bilobela Mwanza, na ba faux promesses? Qui nous a trahi? Ce ne sont pas des combattants, des combattantes. Yo Mokotala, pourquoi l'ité na biso ba combattant est diminué? Moto ekiti. Paul, je me souviens, pourtant moi Paul na Bible azali ko lobete. Bino bagalati ya bilema nani aloki bino. Bobandaki na molimo bandiko suka na nzoto bobandaki na moto. Lite komba ibandaki na moto. Pourquoi komba lelo kumi na malili? Bande kubasi pe bande kumibali ba combattante. Na France, na Allemagne, na Belgique, partout. Na Canada, na États-Unis. Qui vous a trahi? La haute trahison. Na kati na komba. Na kati na mboka. Le pays est vendu au diable. Tout ne marche pas. Nous sommes comme Nguanzo na Nguanzo. Ba militaire ba tuna mapinga ndena zaiko betela lisapo. Oyo. Bande kunangai. Botele mabolata sokoto penda bolo beto ko wapo na kolo. Bosi lisa masolo na mwana ndeke. I politika na mbede pa le notre. Matata ponyo de pa le notre. Magi Rogabuba ne pa le notre. Charles Bisengima ne pa le notre. Deo Ruguiza ne pa le notre. Azares Rubero ne pa le notre. Ezadri, rapporteur ya parlement ne pa le notre. Moïse Nyaou Yangambo, soi-disant Moïse Nyarungambo, n'est pas le nôtre. Jeannette Kabila, la tante de Joseph Kabila, qui n'est pas sa sœur. Bande Koutotab africain, ce qu'on passe automatiquement, c'est sa tante. Donc, Laurent Désiré n'a jamais été appelé Papa Mapasa. Nulle part. Gaïta Kakoudjazawana, Irudia Ndombasi Azaliwana, Gaïta Sakoufa, Baye Bissabisho. Yassou Leban en somme, et c'est une mise en charge. Toka nga maliboke moko ba kombata bozonga na lite ba politiciens bazonga na ngamu na bango ya ba politiciens basangana pena ndenge ya politique na bango ba politiciens ya opposition basangana trahison mpe muyibi to escroquerie na bambongo yo bato bazako tina ya imperium botika yango bino ba politiciens bozali na tongo bozali ba puku na midi boza bande bola botala bande kubana somi lokute lala na Lambert Mende Lambert Mende aza sa position boyebiye na tongo azali puku na midi ya komi ndeke na poko akomi mbisi. Lambert Mende ako changer nationalité na kanisi asala makasa changer nationalité na ye.
on a interprété ça chaque jour. Ndekunabiso Célestin, Bilolo, Kanyama, et Sengeli Osalakeba. Oleko la même chose. Bossi, ça m'a solé na moi nandeke. Bossi, n'est-ce pas que si vous salez le Kamoa, na beaucoup bima bayero? Bossi, ça m'a solé. Lelo, il va te promettre, biso, Ngoikuluna Nyaou, Moussala Salati, a joué 15 000 armes dans la ville à Kinshasa, où sont partis 15 000 armes? Et ils ont après ça, il y a un peu de temps à est. Mais il y a un peu de temps à faire. Il y a un peu de l'abbé qui malou a reprendre place. Il y a un peu de temps à enquêter. Il y a un peu de temps à confier en 2005. Bande Kuba Bolingo ban en somme. Il y a un peu de temps à combattre. Il y a un peu de temps à moulongo. N'est-ce pas que l'abbé a changé ma cam? Et non politicien, il y a diaspora. Moutoumoko a dali. Leader ya ba kumbata wa na diaspora politisye moko azalite. En Europe comme partout ailleurs, EDTV c'est le rendez-vous des internautes. Tomizo en charge to kende na liti na biso ndenge to bandaki ndenge to sala ki boom to sala boom one bobi manakati na ba parti politique botika kokosa mana ba parti politique oh boy linga la folie. Lingala folie wana lobby mutu ndeko mususu pe akotele malobi ngai pe kichokofoni ou bien ngai pe chilobafoni ngai pe kikongofoni toko suka wapi ce n'est pas le moment bandeko liboke yanga ne balukela kango kwanga te politique na monsieur le moment ou jamais na c'est pas là que mingi komona papa le ki ngai papa oyo na linga kamingi papa na ngai Christian Badibangi oyo za papa na ngai donc komone ko défier pe ko suki sabato ya pe perdre misato. Lelo na 23h ya lobby na kati na RTNC. Bilan ya francophonie ezali échec total. Pona nini? Na koloba bongo pote. Bomona wapi bande ko muto akoti na ndako a violer mwasi na violer bana na ya bomeli yo bande ko. Mutu wana tango okeko bimisa bibembe na morgue, ozole la bibembe na yo. Mutu wana we invité ke yaka na matanga, yaka na finare na kokene kokunda mukoloboy mukoloboy. Bosu bomona yango ekoko sale mate. Rwanda ziliko agresser biso. Un, na kati na francophonie wana, de discours ya politique na mbé jamais tangi ke mon pays est agressé par l'armée de Paul Kagame. Non. Et pourtant plan ya balkanisation à Congo, et ça montre Paul Kagame na conseiller à cabinet na ye, na monsieur James Kabarebe, ministre de défense Rwanda, ya Rwanda, mpe conseiller ya nani ya directeur de cabinet ya conseiller ya cabinet ya James Kabarebe, Bazali Batoyo, Basalaki Miangwan, Museveni, Azaliwan, Bandeko. N'est-ce pas que Bissoba Congolais est Seigneur Totem? Bongo, Batoyo, Bakwamati, invitation, Batinde Paul Kagame, Aya Nakati, na Finare, ya Congo, Aya Nakati, na Francophonie, Atinde Mwana Mwashiwan, Louise, Oyo, Azali ministre, ya Affaires étrangères, ya Rwanda, Aye, Pesekrizia, Teraki, entouré, na Bamindele, Soki, Siswan, na ba Chinois. Bande kubabuling. Libenga ya zoba bachaka ngolo boko mbala moko. Bino ba militaire. Boni ba zoba bino boye. Bako zoba kabino ti wapi. Bozana minduki ya zani wana. Mutu wa salaka abombaka zaka mutu moko. Disase bimakepa mutu moko nde bomaka. Bomona kita disi kamara. Ndengi bachaki ye munoko. Bachaki ye munoko. Balubi. Funga mukinu yako. Bakangisa ki ye munoko. Bongo bino eloko yo boro yuzanga kombo yo. Eloko yo yebani pa ye wutite. L'okoute le kaka au moins ya Laurent Désiré qui n'est pas le fils à Laurent Désiré Kabila. La preuve année ka bomaki tatawana yé mwana wana muto organisé. Abomi masasu pour y accéder na pouvoir. Bon là le discours à Laurent Désiré tant ba comme na Kisangani tant pa tout na peuple. To suka wo to comme na Kishasa peuple ale to comme na Kishasa. James Kabare barba abaluka ka lobina kanambe alubete Joseph Hippolyte omoni batoy ndenga balobi boyo mukolope ba kubaye yo ba kusala kaka boyo. C'est-à-dire baye bak bande l'élection ya 2012 nan 11 nan aussi la quitté comment Kabila yeba quitté ya kozala président a invité francophonie na kati na mboka tout a été planifié mais bino batu na mampinga to chaka mayele na bino likolo na bino to chaka mayele na biso likolo na bino bosiko la mboka bandeko bosiko la mboka bosiko la mboka mi baleto misatu bosiko la mboka eloko wana so bolali si yango na kalisho bakangi yo lobi to lobi kuna tango. Tomalanda B50 tshisekedi wa mulumba ko tele mapona ko restaurer mboka pona ko établir état de droit na ba Jean-Pierre Bemba Ngombo
na yo muto sikoli mboka ndeko na ngai la république vous serez reconnaissant donc yebaite okozali pamboli ya koleka bande ko babolingo na kanishete bomoni ndeko na biso jomi ndongala ba bisha ki ba version oyo ye motifu bazola ki ye mususu jomi azoya ko prendre le ko mususu pe bande ko bazako kolisha kolobete jomi azataka mibomba ki na Brazzaville. Mais il y a des preuves. Bon, mais c'est preuve. Il y a des gens Brazzaville, des photos, des images. Immigration, il y a Congo, ils ont bêta tolo. Et ce qui m'ont dit, c'est que je peux faire ça. Mais c'est des preuves. Jomi a traduit la justice. Jomi a donné des preuves. Bino y a un héros qui a dit, pas de Jomi a dit, il y a un témoigné, il y a un témoignage. Il y a un somme à Congo, na kanisete, balandi, tozali bobele kokoba. Koluka balubakete nazako yebise politika nambete baluka kasili na mutu ya na mutu ya mutu ya libandite baluka kasili na mutu ya mutu ya libandite liboke yanga baluka la kango kwanga te nzungu na mufunike na yango na yebisha kabino lisoro ya pompo ndenge nini chasseur akendeki na zamba akuti lion lion na zate alokoti bano mibale alokoti mwana moko parmi bano mibale yena na mboka asali fouet abenga ba chasseur mucha lobi na lokoti pompo na ngolo kombo aliyo baninga ba ibise balobi ndeko eloko yo ezali pompo te za lion eloko yo koko mema kufa kati na mboka alipo vanda bolia bose pela ngai mutu na mbino babina ki bafanda ki tango ikoka ki lion a komisi ko yo na posa lia eloko musuni na ye bile naturel musuni ya mutu akangeli ya mwana tango babina mundu ka beti masali lion asote akwe akangeli mutu ko chaba tu manzaka na mboka kubuma batu mitu kwa kututana kufa koti kati na mboka pona mutu moko kufa yana mukilipona mutu moko. Les gens qui font des choses, ils ont des pompons, ils ont Laurent Désiré. Ils ont des moines, ils ont Laurent Désiré, ils ont des pompons, ils ont des pompons, ils ont des pompons, ils ont des pompons, ils ont des pompons. Les pompons, ils ont des pompons, allez Laurent Désiré, ils ont des pompons, allez Aimé Kabila, pompons, allez Boteti, pompons, allez Ngangale, pompons, allez Chebeya, pompons, allez Arma Tungulu. Pompo lelo alinga kalia jomi ndongala pompo alinga kalia bana ya Laurent Désiré bapalangani ba kongole ba kimikimi mboka pompo alinga kalia bango bandeko batoto yambaki bango na boboto eloko ya mibale na inkolobete to yambaki bango na maboto na boboto penda na deuxième république maréchal Mobutu ayambi bango fondi frontière batoyo ba yelo ko la lisolo na nguma ntabana mboloko nguma zako ya ntaba njete munene kweli ye nguma leli ntaba ntaba yaka ko leka kuna te yaka ubiki sangai na kusalo eloko te tabaya tomboli njete nguma bimi bo nguma minyole shalobi sikoyo nazana ndala balkanisation tabalobi eh nini nana bikisi ozaki muta kukufa balkanisation o oh, obikisi nga ya solo kasiko nga nazana ndala ifo na balkanisation yo yo bunga po nga na vivre eh tabalobi me quelle ingratitude batala kuna mbolo kwa zako ya mbolo kwa lobili kamuni bozo wel taba expliquer nguma pe expliquer nguma lobi oui bien sûr abikisi nga mais sikoyo ya montour nana ndala ifo na balkanisation po nga na vivre ya limu. Boloko lobi tchè, boyen, kasi mboloko amoni deja, kanisa lobi moutou azali ingra. A lobi bozonga moutou na moutou na opposition na ye, to bandele li solo. Ngou malali, tabazongi si njete, tabazongi kuna bandiko ya ngou mazo sengo sekuru, mboloko azongi pekuru, mboloko amoni tabalinga ya mbangwa ya kubiki sa ngouma, mboloko abengi tabalobi yaka yaka yo za zoba, uza bolole, eloko eza ingra. Na sadi bo ipona biki sa yo. Yo ngo tsungi seloko tika eloko yokufande wana yango bande ko soki eloko mususu ezali soko moni mutu aza ko zika tika ya zika batu mutu batali bengra na mukilio ata usalisiene botalo lelenge ba armée rwandais to tika kibangu na minduki na nini oni akosa kibiso a prepara kiko oyo maréchal Mobutu kidiba frontière fungwa mto yambi bango lelo ba kumi ko agresser biso ndenge pe angola aza ko agresser biso kuna bari la pétrole lelo rwanda angola e comme rwanda e comme chic. Pétrole na biso babari la pétrole par jour combien Edouard aza koyiba Kayemba ikenda kuna pe Museveni to bosana ka Museveni azo mabelati mona kayemoko ba richesse na biso. Alors bandeko na biso ba congolais na kati na Angola bazali na vie malamu bazali inquiété chaque jour même na Zando na Rock bata ko botola bango biloko po ba yebi bata ba regresser ba yebi ko ba portugaise. Mais biso bangolais to yamba bango to vanda kana ba même na Belgique to tana bango ba ka pe ba marche. Ce n'est pas tout ça qui va te marcher. Il y a en connaissance de cause pour la Congo. Le Congo est un thème d'Afrique. Ce qui Congo est une indépendance, tu sais que tu as vendu Tomalanda, B50, Songandila, tu sais que tu as vendu. Ce qui est vendu dans Moutouya Mboka, Kabinda est une indépendance, Angola et Sikolami. Yango Bayak. Mais tu dis que tu as bien, c'est un peu comme ça, tu as vendu dans la Bible, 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 tu
t'occupes à tu agresses à Kabangote. Ça nous étonne le point de communauté. Vio et Bangolais, Bazako Menabiso, la Katin à Luanda. Et puis, Bazako Fingabiso, ce que vous venez à Bango Boyeti, au Télé Boyoa, Talabazo Boy, Baboteli Bangombok. Mais tout ça, Bazo Bate. Tout ça, Bazo Bate. Congo et Sikol Batuming, que ça soit un plan culturel, ni Nakolata, Congo et la Kissi Batu Bele. Mais tout ça, quand même, un minimum, il y a respect, la reconnaissance, tout ça, ben gratté. Tout ça, ben gratté, le Colombo Mate, Bande Kunangaye. Tous à la Bengrate, faites aux autres ce que vous voulez qu'on fasse pour vous. Congo est allé monter en Afrique. Bino ba militaire bossi ko lamboka. Ba militaire. Minduki kako ezakati na mboka wana. Bossi sa na mama kam. En Europe comme partout ailleurs, EDTV, c'est le rendez-vous des internautes. Minduki ezakati na mboka wana. E loko wana bo rezanga kombo wana. Et c'est aussi là, bande comme intellectuel congolais, la mère menteur, tika lokuta, tika kumantir, tout ce qui est yo, tout ce qui est place na yo, et tout ce qui place, c'est un balai à rouler, ça monte dans la prison, et vous allez la terre. Donc, tout ce qui est là, c'est que vous avez un pongabi, tout ce qui est là, pongabi, match est si. Bino ba musicien, botika bouzoba, botika bouzoba, botika que vous allez la malanda ngombe. A lutte continue en langue portugaise, a lutte continue à Victoria, certes. Nous, pauvres du Congo, vamos lutar. A vitória é certa. Donc, bande ba bolingo, biso bana somi, ba peuple congolais toko bunda, pour être victoire na biso ezali. Wamulumba ben senkande, tomalanda songandila na biso, tozali bobele simana ye. Boyoki, conférence de presse ya Jomi Ndongala, bande ba bolingo, bolanda te, bilobela moanze to, bilobela congolais to, bisimbela ntumba. Obaza koyana ya mwana ndeke asasili bolanda décortication ya Canal Plus petit journal basali botalo lengini mutwana zaraki humilié na François Hollande ye moko François Mulangwa a saboté na niveau nyonso lokola arrangeka bolanda pe vital camere ninga lobiete ezalaki arrangement na zaraki chef ya parlement na ibine ni komasa sarange. À son tour, tu as perdu à côté de la salle pour mettre le maboko makasi pour l'anda monake et à son mot à populaire. Azali impopulaire, fils de Christopher Kanambe et de Catherine Katerebe. Tout ça n'a pas été tout ça n'a besoin de barrer et en Congo. Tout ça n'a besoin de barrer et nous avons fini que nous avons moi n'a moins tata n'a moutou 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 Amboloyo ba formé formation ya dar ya ngwanzo oyo ngwanzo comme kati na mboko lata na ngwanzo kolia na ngwanzo kotonga na ngwanzo kura zate mi tozali na kura oyo makasi tozana nyoso tu mais tout ça iza kokene wapi ateka ata la terre bomata la terre yiba ata la terre mais nyoso tu ekozala restituer na Congo bande ko ba bolingo matondo mingi matondo pe na bande ku nyoso obata kati na mboka penzi nganzinga na mokonzi na biso mpe bandeko bazali banda mboka na specifique nombo te mingi tukutani mbale ya sima vraiment DVD na ngai ezali kobima DVD na thème ya les serviteurs corbeaux autoproclamés et sans vision ezali kobima mpe deuxième na ezali volume 1 deuxième kobima na ba DVD mususu ekolanda pe kala mingi te musala na nzambe ezali ko telema na kopesa adresse mikolo ezali ko ya etonga ekufungoma na Brussels bandeko ba mitunga ya pa frate église na ezawa bona boy Nazali, l'ilobezali katinangai, explosion ko salema, boko yoka pe bobana ko zoba enseignement, même na bililingi na katina EDTV na biso, na émission sosola, les chrétiens de partout ou les congolais de partout. Merci mingi papa Richard, merci mingi maître Donat, merci mingi bandeko oyo bazali ko landa, mpe banyoso bazali ko sale longo na EDTV, nzamba mona bino papa mona bino, mpe mama na biso oyo bazali ko sala na bandeko na biso mama Flore. Donc, Zambé, à mon abino, à Pambo l'abino, vraiment, tout coûte à Nim Balanassim. Merci. Mouloumoulo, y a Pambo, y a Rikiri, Amboloyo, va former une formation, y a Dardar, y a Nguanzo. Oh, y a Nguanzo, comme Katina Bokolata, Nguanzo, Moliana, Nguanzo, Tonga, Nguanzo. Courage, Zatemi, Bini Bongo, ma minorité,
balkanisation. La mère mentir, tu es un peu plus de temps. Non, je pauvre du Congo, va vous lutter. A Victor, tu sais que nous avons un cadet, à la limite de la vie. Quand tu sais que tu sais que tu es, tu es un peu plus de temps, tu es un peu plus de temps. Les loyaux, Laurent Désiré, il n'y a qu'à l'occasion, il n'y a pas qu'à quitter. Mais quand il y a un peu plus de temps, il n'y a pas qu'à quitter. Si c'est de Christopher Tanambe et de Catherine Catherine, tout ça n'a pas été fait, tout ça n'a pas été fait, tout ça n'a pas été fait. Laissez tomber, Kabila, l'indépendance, Angola et Tchikolani.